Gloire au Seigneur, gloire au Seigneur. Zambe na biso azamalamu. Yende te lisusu kotonda na ntango oyo paske ntango nyonso abongi tobana kopesa masanzoli nkembo epa na ye pona maso oyo ye azali kosala katikati na biso. Tokobana kotonda nzambe na biso. Kotonda nzambe na biso na nyonso oyo azali. Kotonda nzambe na biso lolenge azali kotalisa bolingo na ye ntango nyonso kati na biso. Vraiment ezali moma moko oyo ngai na yo nalingi toleka kokota na présence na nkolo na lolenge ya attitude na biso. C'est vrai que attitude est très important. Présence na nzambe tozali nango ntango nyonso. Mais ezali na moma oyo ezali na moma oyo tokoki koyembela nzambe, ezali na moma oyo tokoki kosala partage maloba na nzambe. Donc je crois que na kati na présence na nzambe, chaque chose a son temps. C'est-à-dire biso tokona kokomisa nzambe na biso, c'est vrai na ntango nyonso na bomoi na biso, tokona kokomisa nzambe na biso, toli reconnaissant na nzambe na biso ntango nyonso, mais ndenge na uti kotelisa kati na biso eloko na eloko eza na ntango nango, eza na ntango ya kokomisa nzambe, eza na ntango ya koyembela nzambe, eza na ntango ya masolo. Mais masolo na biso toujours ezali kati na Kristo, parce que tant que tu koloba te tozali na présence na nzambe, ezali te tozali kona kokende na présence na nzambe, mais tozali na présence na nzambe tango nyonso na bomoi na biso, parce que le Saint-Esprit présence na Christ azali to bazali kati na biso, yango tozali koloba te présence na nzambe ezali manifeste ntango nyonso na bomoi na biso. Tikate nzambe na lola apambola yo mutozu lisusu ngolu ya kobana kokota deja kozala en ligne lolenge na bakantango nyonso opportunité pesami partager, parce que ceux qui ozwi ngolu kokota mbala moko bandeko mosusu babundanaka nano koluka ndenge ya kobana kokota na biso tozala na bango elongo. Donc na yango soko partager ezali kosala ete ozali kona ko faciliter bandeko mosusu na ba oyo bazali na ba difficulté ya kobana kokota. Tika te nzambe na lola akumisama na nyonso tozali kona ko remercier nzambe lisusu, parce que na nyonso ndenge Bible elobi na biso oyo nyonso tozali kona kosala tosala ngo mpona gloire na nzambe. Nzambe na biso abongi na nkembo elongo tokobana ko remercier nzambe elongo tokobana ko komisa nzambe elongo tokobana ko bondela kosenga faveur pe grâce na ye kati na biso na moma oyo. Tozali kobana ko bondela Jésus, nous sommes là. Jésus, nous sommes là. Jésus, nous sommes là. Nous sommes là pour toi. Jésus, nous sommes là. Jésus, nous sommes là. Jésus, nous sommes là. Nous sommes là pour toi. Saint-Esprit, nous sommes là. Saint-Esprit, nous sommes là. Saint-Esprit, nous sommes là. Nous sommes là pour toi. Ozali Nzambe, merci papa
pona moma opesi biso yawe nzambe moma moko yawe nzambe komona nzambe grâce na yo nzambe komona faveur na yo nzambe kati na biso tolalaki tolamuki yawe nzambe tokontemple yawe nzambe mpe toyebi na ko se réjouir yawe nzambe na oyo nyonso nkolo oyebaki kosala kati na biso na mpoka oyo yawe nzambe ezali moma lisusu nkolo toujours tozalaki wana kokumisa yo nzambe kozala reconnaissant parce que lolenge nini nkolo tokoki kozala reconnaissant epai na yo nkolo ezali yawe nzambe kouta na bapense na biso yawe nzambe parce que bapense na biso ezali pense ya kriste kati na biso donc toujours ezali pense oyo ezali kona kozongisa action de grâce epai na yo na nyonso nkolo yo ozali mpe na nyonso ezali kosala kati na biso nyonso nzambe eleki kati na journée oyo yawe nzambe mokonzi humainement parlant tokoki kobenga ngo mosusu ezalaki négatif mosusu ezalaki positif mais na nyonso tozali kona kozongisa grâce baaction de grâce epai na yo tozali kona koloba merci parce que ozali malamu ozalaki fidèle mpe ozali fidèle kati na biso nango tozali kona koeleve nkombo na yo na mpoko nelo oyo tozali kona koeleve nzambe misala na yo nzambe kati na biso merci nkolo tozali vraiment reconnaissante yawe nzambe yo oleki nyonso mpe ozali kosala nyonso kati na biso tika te nkombo na yo ekumisama yawe nzambe kouta nzambe na bomoi na biso yawe nzambe mpe au fond de nos cœurs yawe nzambe toyebi na kopambola nzambe lisusu nkolo moma oyo parceke présence na yo nkolo ezali effective yawe nzambe lolenge na babaki na ebandeli nkolo yo ozali présent kati na bomoi na biso yo ozali kobana kose manifeste yawe nzambe en tout moment non seulement na moma oyo nkolo toyei na moma ya partage mais yawe nzambe ntango toyei kobana kolamuka ose manifeste mpe mokonzi nzambe journée ndenge toyei kobana kotambola partout yawe nzambe tobimaki yo oyebaki kose manifeste na yo nkolo zwa na yo nkembo na nyonso zwa na lokumu yawe nzambe asanzoli nkembo ezonga nzambe na kiti na bokonzi na yo parce que ozali malamu manso tolombi na nkombo na yesu kristo ozali nkolo mokonzi mpe mobikisi na biso amen amen tika te nzambe apambola moto moko azali kobana kolanda na ntango oyo esengo ezali na ngai elongo na biso banso tozwi ngolu ya kozala elongo tolisanga po tobana kopartage maloba na nzambe mais avant toute chose tolingi na mwa loyembo koyembela nzambe kokumisa ye parce que azali nzambe malamu ntango nyonso ndenge bible ezali koloba na biso tozongisa baaction de grâce baoyo bazali na esengo tokumisa nzambe baoyo baza na esengo topambola nzambe donc na nyonso tozali reconnaissant epai na nkolo gloire au seigneur matondo na yo nkolo pona bolamu bwayo ofongoli bikuke bwayo opesi biso nzela yako kotana emana yo kosimba motema na yo biso tobyanga makite topona makipete ngolu na yo esali kati na biso ebuke felo ya bokabwani epesi biso ebonga pembeni ya nkembo na yo nani azalokola yo nani akosunga loko
kosunga lokola yo misweto mwami likolo tokota tola monene na yo kombo na yo Nzambe seko na seko yo kumama kombo na yo Nzambe seko na seko yo kumama Nzambe oyo atombolaka te mokili egangi na kokamwa afongola nzela ya seko na matambe na ye tozwi esengwa kati ya motema lisungi oyo esilaka te totomboli maboko tosemboli miso likolo na ye oyo aleki na nguya tobwaki motole ya nkembo liboso na yo Nzambe seko na seko yo kumama nani aza lokola yo nani akosunga lokola yo misweto mbwani likolo tokota tola monene na yo nani aza lokola yo nani akosunga lokola yo misweto mwami likolo tokota tola monene na yo kombo na yo Nzambe kombo na yo Nzambe seko na seko yo kumama kombo na yo Nzambe kombo na yo Nzambe seko na seko yo kumama kombo na yo Nzambe kombo na yo Nzambe seko na seko yo kumama. Gloire au Seigneur, Nzambe azamalamu, Nzambe azamalamu. Kombo na ye ekumisama ntango nyonso mpe tokoki koloba ete nkombo na ye ekumisama libela na libela. Nzambe na biso aza na bomoi, Nzambe na yo aza na bomoi, Nzambe na biso azali kosala atako yo lobi ete na ikomona loboko na Nzambe te me mpema oyo tozwi yango gratuitement. Mpema oyo toza nango yango ezali kotalisa ete monene na Nzambe. Alléluia. Mpema oyo bien-aimé lelo tekona komona koma Nzambe makambo ezali koleka na bahopito bazali koluka ba respiration masque pour na respiration mais ngai na yo tozwi yango gratuitement tozali kosala effort te souffle de vie tozali kona kopema parce que Nzambe na biso aza na bomoi. Amen. Yo ozali expression na Nzambe lokola yo ozali na bomoi lokola yo ozali kotambola ozali kotalisa ete Nzambe aza na bomoi. Lolenge tolobaka ete navandi awa navandi na kiti chaise oyo eza na moto oyo afabrikaki yango chaise ekoki kozala te sans ke basala yango. Alors lokola tozali komona ete par nature ete menuisier asali maçon atongi ezali komonana lolenge moko biso wana tozali kona komona c'est que ya un créateur yende asalaki ngana yo azana bomoi na mpoko nelo. Amen, amen. Amen. Bien, tikete tozo lisusu ntango ya kopartager maloba na Nzambe
nalingi kolendisa lisusu moto moko na mpoko nelo oyo c'est vraiment ezali privilège ndenge nalobaka ntango nyonso kozala liboso ya basanto to basanto bayoka oyo ezali maloba na nzambe maloba oyo bien-aimé ezali maloba lolengi apôtre Paul alobaki ete bino bozali mikanda oyo ekomama c'est-à-dire monde mokili il faut mona lettre epana yo zali lettre écrite ete oyo mokili ezali komana kotanga à travers témoignage na yo à travers lolenge na yo ya kovandela totoloba conduite na yo ozali lettre oyo mokili ezali komana kotanga pe okoki kopesa bomoi rien que na témoignage na yo rien que na conduite na yo tikate nzambe apambola yo kuna tikate nzambe asala ngolu na lisusu likolo na bomoi na yo bien-aimé moment oyo tolingi to partager lisusu thème moko ezali ya motuya vraiment thème oyo ekobana kosunga yo pe ekobana kotombola yo ntango mosusu okoki kozala fatigué découragé mais nalingi na pesa yo vraiment assurance mais assurance na maloba na nzambe parce que nzambe azali kat na maloba na ye mpona koaccomplir yango mpe ndenge nazali koloba ete maloba oyo ezali yo ezali ngai parce que biso tozali oyo tolobi ete tosombami na makila na yesu kristo biso tozali bato oyo tozwi lobiko na nzela na yesu kristo c'est-à-dire avant la fondation du monde nzambe ayebaki biso adeposite atie maloba na ye kati na biso yango ezali kona kosala ete maloba yango yango teki kona kobimisa c'est-à-dire maloba oyo evandi kati na yo maloba oyo ya nzambe evandi kati na biso bobele teki kona kobimisa yango alleluya donc maloba na nzambe ezali kati na yo parce que soki ozali na yesu kristo na bomoi na yo oyambaki comme seigneur et sauveur le saint-esprit ezali kati na yo c'est-à-dire olingi kolakisa ete maloba na nzambe ezali kati na yo tika te nzambe akomisama. Sans plus tarder tokotanga maloba na nkolo maloba mosanto na livre évangile ya Jean chapitre 15 esika nde tokoyeba na kotanga maloba oyo tokopartage na mpoko na lelo oyo. Gloire au Seigneur. Fongola Bible na yo esika ezali parce que tozali kona kopartage ensemble. Je sais que le Saint-Esprit a kobana kokotsa yo na profondeur to na dimension oyo po ososola penza ya mutuya na mpoko nelo oyo. Et Jean chapitre 15 tokotanga premier verset tina 8e verset tanga na Bible na yo. Jean chapitre 15 du 1er au 8e verset. Pe tokozwa lisusu sokoza na stilo okoki koma tokozwa tokotanga so na 1 Corinthiens chapitre 4 verset 1 à 2. 1 Corinthiens chapitre 4 verset 1 à 2. Et totiaki yango déjà na toafishaki déjà thème na oyo ezali texte ya kotanga. Donc tokobandana na Jean 15 1 à 8. Je lis au nom de Jésus. Je suis le vrai sceptre et mon père est le vigneron. Tout sarment qui est à moi et qui ne porte pas de fruits, il les retranche, et tout sarment qui porte du fruit, il les monde, afin qu'il porte encore plus de fruits. Déjà vous êtes pire à cause de la parole que je vous ai annoncée. Demeurez en moi, et je demeurerai en vous. Comme le sarment ne peut de lui-même porter du fruit s'il ne demeure attaché au sceptre. Ainsi, vous ne pouvez non plus si vous ne demeurez en moi. Je suis le sceptre, vous êtes le sarment, celui qui demeure en moi et en qui je demeure porte beaucoup de fruits, car sans moi, vous ne pouvez rien faire. Si quelqu'un ne demeure pas en moi, il est jeté dehors comme le sarment et il sèche, puis on ramasse les sarments, on les jette au feu et ils brûlent. Si vous demeurez en moi et que mes paroles demeurent en vous, demandez ce que vous voudrez et cela vous sera accordé.
Si vous portez beaucoup de fruits, c'est ainsi que mon Père sera glorifié et que vous serez mes disciples. Et Jean 15, 1 à 8. Et puis, tokobakisa lisusu na texte na biso ya 1 Corinthiens chapitre 4. 1 Corinthiens chapitre 4, épître à Paul à Corinthiens chapitre 4. Tokotanga seulement 2 versets, 1 Corinthiens 4, du premier verset jusqu'au deuxième verset. Je lis au nom de Jésus. Ainsi qu'on nous regarde comme des serviteurs de Christ et des dispensateurs des mystères de Dieu. Du reste, ce qu'on demande des dispensateurs, c'est que chacun soit trouvé fidèle. Amen. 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 Père de gloire, merci pour la parole oyonkolo. Yozali nzombe oyo ozali kona kope sa parole afin que yawe nzombe parole oyo nzombe et kota lisusu nzombe pe ezo isika kat na bomo na biso. C'est vrai que yawe nzombe maloba na yo nkolo ezali kovanda kat na biso mais yo lingi yawe nzombe to exploiter parce que si nous avons Jésus-Christ en nous qui est la parole et cette parole yawe nzombe na bite yango ezali kovanda kat na biso. Yawe tulingi yawe nzombe na exercice ya Saint-Esprit yawe nzombe koluka ko développer yawe nzombe na lisungi na yonkolo parce que la parole ezali ko s'interpréter yawe nzombe en elle-même tikate yawe nzombe maloba oyo ezwa esika na bomo yawe nzombe ya bayoki nyonso nkolo tikate na nyonso lokumu nkembo ezonge pana. Je suis le simple yawe nzombe serviteur oyo tomboli na mpoko na lo oyo nazali liboso nzambe ba saint yawe nzombe oyo nkolo permettre nkolo par le privilège opesi yawe nzombe na partager maloba ozwana yo nkembo dans lokumu yawe nzombe na nyonso tolombi na nkombo na Yesu. Amen. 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 Tikate nzombe pambola yo. C'est vrai que ba texte oyo na lingi esunga bomo ya motomoko wana tulikona ko partager maloba oyo ezali loko moko vraiment na sentir en okat na ngai poto partager thème oyo. Donc thème ya lelo tulikona ko partager na ko parler sur les croyants du nouveau pacte ou de la nouvelle alliance. Les croyants du nouveau pacte ou de la nouvelle alliance. Dimanche, nous allons parler sur la prière de la nouvelle alliance ou du nouveau pacte. Donc, c'est important. Dès mon aligné qui te développe ensemble, je crois que Nzambe a kobakisa ya mingi lisusu wana collaborer et longona Nzambe. Je crois que le Saint-Esprit a kopesa lisusu inspiration afin que oyo nyonso ikoza la partager et puis azali ko na kopesa lisusu interprétation na kat na bomo na yo afin que yo ozwa plus koleka oyo tango mosusu na koyiko bimisa kat nesika oyo. Bien aimé, na texte oyo tangi ya Jean chapitre 15 d'abord, eza texte moko eza vraiment totanga mingi. Je crois que c'est un texte très intéressant. Le contexte est très intéressant pour l'édification et parce que Nzambe alingi to comprendre oyoye azali nantina na biso. Il y a des fois niveau ya chrétienté tozanango to niveau ya kozala bana na Nzambe ezali niveau moko. J'ai toujours dit que ezali niveau moko très bas. C'est-à-dire, Nzambe na biso lolenge ayebaki biso d'avance parce que Bible était avant la fondation du monde et ayebaki biso il y a bengaki biso. Alors niveau o bengelinga na yo yet fois ezali niveau o tete ko na ko vivre yango. C'est vrai que tozana nouvelle alliance tozali bato oyo tango Bible ezali ko tele biso différence ezali entre la nouvelle alliance et l'ancienne alliance. Parce que ce qui gloire dans Nzambe, c'est qui manifestait dans l'ancienne alliance, mais la gloire oyo est la nouvelle alliance, est plus, est supérieure. Yango biso tozali ko vivre na quatre na alliance oyo, et c'est to comprendre tozali na privilège monene parce que tozali na sacrifice moko tiki na kosala comme ba oyo bazali na ancienne alliance. Ils ont beaucoup travaillé na oyo bazali servi na bango.
na ozalaki spiritualité na bango bazalaki na vie ya sacrifice bazalaki na vie tango nyonso ezalaki ya koluka communion na nzambe mais biso ezali temps ya grâce yango apôtre Paul azali koloba ete tozwa grâce na nzambe en 20 donc je crois que niveau o nzambe abengeli nga na yo o babengi croyant en Jésus-Christ ezali niveau moko élevé c'est-à-dire niveau oyo ce qui bazali koloba na biso en Christ nous sommes assis dans les lieux célestes ezali kotel sayete nzambe position oyo abengeli biso pe identité oyo apesi biso ezali identité moko vraiment ezali ya honneur alléluia ezali identité moko oyo nalingi ko encourager moto moko tozwa makambo na nzambe vraiment au sérieux soki tozwi makambo na nzambe na sérieux to comprendre nzambe azali nani il est un père pour nous biso tozali bana to comprendre ete tozali vraiment ba héritier pe ba héritière na nkolo alléluia donc soki yo ozali héritier soki nga nazali héritier ya nkolo c'est-à-dire niveau oyo toyikona ko vivre na se na mabele oyo des fois ezali niveau oyo te yango abengelaki biso par sa prédestinée nzambe alingaki biso pe alingaki ete tozala bato moko oyo tokozala bato oyo honneur ekozonga epa na ye mpe mokili oyo bayebi nzambe te bakoloba ete réellement nzambe na bino aza na bomoi c'est-à-dire nzambe na yo aza na bomoi esengeli amonisama na kati ya baevre oyo azali kosala katikati na biso alors na texte oyo pardon ya Jean totangi tomoni déjà na premier verset eloko motuya Christ azali kodéclarer qu'il est le vrai sceptre et mon père est le vigneron. Donc je suis le vrai sceptre et mon père est le vigneron. Donc c'est-à-dire, tu dis comme on a déjà analogie nini ezali na kati wana tu dis comme on était Christ azali koloba nini ete ye azali sceptre oyo elingi kolakisa ete ye azali nzete et pe papa azali vigneron c'est-à-dire mukolo ya nzete oyo azali komona ko travailler pour na évolution croissance ya sceptre oyo alors balobi na biso tout sarment c'est-à-dire oyo ezali na kati na sceptre oyo c'est-à-dire toki koloba sceptre na sens mosusu toki kobenga comme tronc d'arbre nzete et puis sarment nyonso c'est-à-dire étape nyonso oyo kokangama na nzete Bible elobi na biso na verset 2 tout sarment qui est en moi et qui ne porte pas de fruits. Tout le monde est déjà dans le sens moko ezali négatif. Sarment nyonso oyo ezali na nzete mpe ezali kobota mbuma te. Alléluia. Nazali koloba na moto moko pour comprendre na mpoko na lelo oyo. Il est retranche. Soki sarment étape moko ezali na nzete ezali kobota mbuma te ya kosala ni akoretranche yango akolongola yango. Pe oyo nyonso ezali kobota mbuma toujours na verset 2 sarment nyonso ezali koporter fruit il les monde afin qu'il porte encore plus de fruits. Nabanzi nalingi to comprendre eloko bapesi biso nzete pour te comprendre parce que Dieu nous enseigne des fois par la nature parce que la nature nous enseigne. Balobi ete azali kopesa biso modèle ya nzete ete ye azali nzete c'est-à-dire Jésus-Christ alors papa aza vigneron alors sarment nyonso étape nyonso oyo ekangami na nzete oyo ezali Yesu Kristo oyo ezali ba oyo bandimi Yesu ba oyo bakangami na ye esengeli basali nini baporte fruit babota mbuma alors soko tali travail ya bajardinier par exemple okomona bango basalaka batravail moko ya bagreffage c'est-à-dire bazali kogreffe banzete mosusu po oyo ezobota te bakatikati yango parce que ya sika ebima
oyo ezali kobotate. C'est-à-dire, et que ça n'a pas raison, je ne sais pas, et que ça la kokauka, et que ça n'a pas raison, mon copé, oyo, naïbité, mais ezobotate, mais, oyo, bazali ko travailler na ba plante, comme on était non, tika toka tango, parce que tamusuna aneko ya, et ben, ko produire. Mais ce qui est produire, koka tango de la même manière, Bible dit que Jésus-Christ est à la septe, à la tronc d'arbre, donc, oyo nyoso, ezali ya kokangamana ye soki ebotite ekokatana. C'est grave. Ce qui te lobi na terme moko oyo ezali ya bana na nzambe ya ba oyo ezali attaché na Yesu Kristo. Mais soki eboti mbuma balobi ete bako imunde yango bako bongisa yango lisu bako bwakela yango mai bako sala afin que sala nini ebota lisusu mbuma ya koleka. Alléluia. Amen. Nabanzi na poko lelo oyo bien-aimé na lingi na tombola eloko moko katikati na bomo ina yo. Parce que tozali ba croyants, tozali ba chrétiens, communément appelé ba chrétiens, il y a un nouveau pacte, il y a une nouvelle alliance. Alors na lingi ndenge na tel sabiso na poko lelo oyo ndenge na loba kina ibande na partie introductive était nzambe. Tu dis comment à travers qui n'a pas qui dans une alliance mais ba qui attaché na yé tout le monde qui était comment ba fruit et monde sama qui kat na bango na ko était même la Jacques a dit qu'on parlait na Élie alors était un homme de la même nature que nous abondé là qui afin que mvula enokate ba lobi était la pluie et tomba qui était durant 3 ans et demi. Donc eloko oyo essayez de comprendre. Bato oyo ya ancienne alliance, bato oyo bazalaki na, disons, na ancien pacte. Bazalaki bato oyo bakangamaki na nzambe, tomonaki comment production selaki katikati na bango. Mais biso tozali na nouveau pacte, na nouvelle alliance, ete tozali bato oyo tozali na se na grâce na nzambe, ezali kosala ete sengeli tozala au-dessus ya koleka. Alléluia. Amen. Alors, na kati na pacte oyo tomoni ete soki tokangami na Yesu fruit ezalité balobi ete ekokatam. Par contre soki fruit emonisami balobi ete bakobongisa ngo afin que ebota lisusu fruit to mbuma ya koleka. Alléluia. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur, eza exemple moko ezali modèle moko oyo kosunga yo na mpoko nelo oyo nzete oyo ezali Yesu Kristo. Dans verset 3, Bible le dit, vous êtes pire à cause de la parole que je vous ai annoncée. Vous êtes pire. Naba oyo nyonso ba yoki maloba na nzambe. Ba oyo nyonso ba accepter maloba oyo. Bible le dit, boza pire. Bozali purifié à cause ya maloba oyo bo accepter 4 na bino. Yango na 4, tu dois continuer toujours penser il y a texte oyo. Na 4, demeurez en moi. Bo demeurez na ngai oyo azali sep. Bo demeurez na ngai oyo nazali tronc ton nzete. Et je demeurerai en vous. Wow. To demeurer na Yesu Kristo. Ko demeurer to yebi elingo lobani to umela to vanda na kati na Yesu Kristo. C'est-à-dire Christ azali ko telisa o ezali ndenge to parlaki sur la communion. Ezali très important entre Yesu Kristo na o azali croyant na mutandimeli. Parce que alingi ko sala ya minene na kati na vie ya croyant. Les saints to ba croyant bazali batu ya basse classe. C'est-à-dire Yesu Kristo Bible lobi basombi biso à un grand prix. 1 Pierre chapitre 1 verset 18 à 20. Basombi biso na un grand prix. Na or te, na argent te. Basombi biso na makila ya nyama te. Mais basombi biso na makila na Yesu Kristo. Amen. Alléluia. Amen.
Yango ni valeur oyo nkolo azali na ntina na biso, c'est-à-dire azana eloko moko oyo alingi alakisa, c'est-à-dire nkembo na ye emonsama na katikati na bomoi na biso. Alléluia. Tokomona ngo un peu plus loin na kati na matangi oyo. C'est-à-dire to demeurer na ye, to vanda kati na ye, to umela kati na ye, comme lolenge sarma étape oyo akoki komema fruite soki azali demeurer te to azali koumela te na tronc d'arbre na nzete. Étape toujours azali connecté na nzete. Soki azali séparé, c'est-à-dire akokoma étape moko ekokauka. Et puis soki azali ko produire fruit te, Bible lobi ete bakokata yango, c'est-à-dire bakomona disons utilité nango te. Mais awa toyi komona eloko na motuya na linginde komoko apambola mona poko na elo ona sena maloba oyo pe o comprendre vision to révélation ezali na kati na maloba oyo ete nzambe azali nzambe oyo azali père ya première classe te ya bato ya deuxième classe te ya troisième classe te, mais azali père pour tout le monde pe biso tozali ba fils ba fille de Dieu. Alléluia. Amen. C'est dit et pas une nzambe ezali na classe moko sociale te. Nzambe abengi biso bana, c'est-à-dire gloire na nzambe et se manifester na bana nyonso. Yango na liko parler sur les croyants du nouveau pacte. Ezali lelo o lisusu, ezali susu comme ndenge ezalaki dans le passé te, o ezalaki na ancienne alliance comme on a été ezalaki na classe bas sacrificateur bazalaki disons lévitique bazalaki, prophète bazalaki, roi bazalaki, mais la nouvelle alliance était de comprendre le komoko et commis chrétien nyonso azali né de nouveau accepter Christ comme Seigneur et Sauveur. Bible le na biso o commis na kati na sacrificateur, c'est-à-dire au commis nganga na nzambe tango yambi Yesu Kristo automatiquement au commis sacrificateur. Alléluia. 1 Pierre chapitre 2 verset 5 et verset 9. 1 Pierre chapitre 2 verset 5 et verset 9. Tozali race, tozali d'abord tozali édifice et tozali un saint sacerdoce. Mais dans verset 9, tozali sacerdoce royal. C'est-à-dire, tozali na kati na ndako ya roi. Tozali kosala na kati na cour royale. Alléluia. Donc tozali sacrificateur na kati na cour royale. C'est-à-dire, ezali balobi te classe moko boye te. Balobi ba pasteur kaka te. Balobi ba prophète te. Mais balobi te tout croyant d'un nouveau pacte, d'une nouvelle alliance. Alléluia. Et toujours comprendre le privilège autres anango, toujours comprendre combien sikoyo et bana nanzambe, toujours comment on a été neti motumosusu azali ko se considérer te. Non, eza bango, eza ba pasteur, eza sukini, mais liboso na nzambe azali na projet oyo azali nango na kat na bomo na yo. Ezali loenge moko projet akoki kozala nango na pasteur, ton na prophète, ton apôtre. C'est-à-dire, et pas une nzambe, mwana na nzambe, soki mwana wana amitiki, amipesi, aza connecté et pas une nzambe, tokomona ete comme il a le Saint-Esprit en lui. Tokomona ete nzambe alingi kosala na kati ya bomoi ya mwana moko na moko na moko sans exception. Et pas une nzambe, aza na considération te, aza na exception te, mais pas na nzambe oyo nyonso azali ko porter fruit. Nzambe akosepela na yango bazali koloba na biso na texte na Jean chapitre 15 donc on a kotanga donc comprendre eloko o malamu tokangama na nzete o ezali Yesu Kristo. Déjà vous êtes pire. Demeurez en moi, verset 4, je demeure en vous comme le sarment ne peut de lui-même porter du fruit s'il ne demeure attaché au sceptre. Ainsi, vous ne le pouvez non plus si vous ne demeurez pas en moi. Et l'oko moko te ekoki kosalema. Yango,
tu comprendre un peu quand lelo oyo tu komona les miracles tu komona oyo nyonso ba merveille ya ndenge na ndenge mais mutu moko akoki ko se glorifier te parce que tout cela est outil et pas dans Nzambe pe Nzambe nde mutu azali kosala les miracles. Il y a aucun serviteur, il y a aucun prophète akoki kosala miracle soki est outil et pas dans Nzambe te. Alléluia. Amen. Alors miracle ezali toujours gloire et singli ezonge pa na parce que yende azali promoteur ya miracle. Ndenge na lobaki je crois dimanche et il y a des fois mingi toki kolobete mutoyo aza na libondeli ya nguya. En fait libondeli ya nguya ezali te mais nguya ezali wapi? Nguya ezali na kati na maloba na Nzambe. Nguya ezali wapi? Nguya ezali tango communion ezali. Parce que mutu oyo asalaka na kati na communion ezali Nzambe. C'est-à-dire ezali libondeli na ngai te mutu eza na nguya mais nguya ezali pa na Nzambe parce que yende mutu asali likambona à travers prière. Mais nguya eza na prière te mais prière ezali moyen o ezali ke po nguya na Nzambe e bana komonisa na kati na bomo na biso. Alléluia. Tikate Nzambe apambola yo. Et na verset 5 je suis le cep, vous êtes le sarment, celui qui demeure en moi et en qui je demeurerai porte beaucoup de fruits, car sans moi vous ne pouvez rien faire. C'est-à-dire, et la répétition, tu dis au monde à verset 4, à verset 5. Ezali kozongi santango nyoso koloba Yesu Kristo ezali koloba ete ye azali le sept, ye azali nzete ya mowiti. Vous êtes le sarment, celui qui demeure en moi. Ba oyo bakokangama na ngai nzete. Akosala nini? Akoporter ba fruit ebele. Parce que sans yenzete, sans yeso, tokosala eloko moko te. Alléluia. Amen. Tika tenzamba pambolo, na bansi ozali ko comprendre eloko, ozali nani. Donc croyez y a nouveau pacte, croyez y a nouvelle alliance. Tous on a privilège moko ya monene, yango na lingite eloko ozali na kati na yo. Parce que qu'est-ce qui est en toi? Je crois que l'apôtre va comprendre qui. Tala eloko eleka ki na guérison ya paralytique oyo Pierre na Jean bakutaki na porte ya temple. Et Pierre alobaki eloko, je crois que totikala na maloba oh tango monaki te muto azali kosenga mbongo. Parce que mutona azalaki wana abanda ko survivre to ko vivre na mabonza o banda ko pesa na bato bazali ko kota na temple. C'était l'ère de la prière. O Pierre na Jean banda ko kende. Mais tango bakomi na temple bakuti ebosono koka oyo azawa na azali kosenga ba Pierre na Jean balobi ete tala biso. Tala biso. Tozana eloko te. Olo to or to mbongo to pesa yo. Mais oyo tozali nango. Na nkombo na Yesu Kristo telema petambola. Alléluia. Amen. C'est dit Pierre na Jean bazalaki na eloko balobi na oyo tozali nango. Oyo bazali nango to o bazalaki nango yango tozali nango. C'est dit oyo tozali nango oyo bango bazalaki nango ezalaki Yesu Kristo kat na biso. Alléluia. Amen. Donc ezali une puissance qui agit en nous. Ce n'est pas que biso tozali na puissance mais oyo azali kat na biso tellement azali puissant bien-aimé to ko comprendre grandeur na Nzambe na kat na bomo na biso et c'est que la fidèle pas na Nzambe bien-aimé. Alors ezali loko moko tu ko comprendre te oyo ozali nango, c'est-à-dire yango na li ko encourager mutu moko na poko na lo ozana eloko moko oyo et eza okoki ko continuer ko vivre boete ou tokoki ko continuer ko vivre boete niveau ezali trop bas tu ko vivre comme bana moko toza na père te oyo asali likolo na se père oyo te azali ko pesa nyonso alors que tozali na un Dieu créateur ya nyonso oyo azana bomoi o asimbi likolo na se o asimbi bomo na biso aye pe avandi kat na biso ademere kat na biso yango azali ko insister kat na sika oyo Yesu Kristo tikate maloba na ngai soki maloba na ngai evandi kat na bino bo vandi kat na maloba yango bosenga nyonso yango ekobana kopesa na bino. Donc je crois que eloko on elinko tika déjà katikat na biso to banda ko retenir yango ezali important kozala attaché na cette
kozala attaché na oyo ezali tronc, kozala attaché na oyo ezali nzete, nzete oyo ezali Yesu Kristo. Attachement oyo. Attachement oyo kosala ete mbuma ebota, mbuma ebota. Mais posa na Nzambe ezali ete mbuma ebota ebele. Mbuma moko te, mais ba mbuma ebota na kati na bomoi na yo. C'est dire ba mbuma wana ezali misala na nkolo komontsama na kati na biso. Alléluia. Et c'est le monde ba mona ba mbuma wana parce que le monde bazali na posa bazwa repos na nkolo mais à travers biso. Yesu Kristo akoya kosala so évangélisation te. Mais atiki biso, atiki malobane kat na biso, ye asali biso demeure temple na ye, nguye na ye nyonso ezali na katikati ya vie ya croyant moko na moko bisika nyonso tozwami partout au monde. Yango tant na likolo ba ete niveau ezana se parce que rendement o ezana kat na église, ezali kosala ete ya un peu toloba une grand disons toloba négligence ezali na katikati na église na nkolo. Corps na Yesu Kristo était corps oyo et que kozala jamais malade, l'église malade, mais corps est cause malade parce que la tête c'est Jésus-Christ. Ye azali ko porter corps oyo, yango nazi ko na kotel sa motomoko na mpoko lelo oyo, tozali ba chrétien, tozali ba to oyo ba croyant oyo tozali na kat na nouveau pacte, to na nouvelle alliance et tozali na mosala oyo Nzambe abengeli biso. Yango na tuko loba ete na yebite ce que utaki wapi parce que même tozali kotanga histoire de l'église na yebite pourquoi eloko oyo eko se manifester. Je crois que yango pe ezali kosala ete nguye na Nzambe et se manifester parce que eko sala différence ya ba classe. Différence yango ezali wapi? Différence yango ezali komoni sama à partir ya oyo na koyiko benga na forme moko ba clergé. C'est-à-dire, na côté monsieur zeli na basali neti babiangami ba oyo bakoyi kosala ba mususu na koyiko benga ete babengi ba neti ba laïque. Na ibite na mangomba mwa mingi ezali na bato babenga bango ba laïque. C'est-à-dire, avant la fonction te sacerdotale. C'est-à-dire, ye azali ministre te de Dieu. C'est-à-dire, ye azali moto oyo avandaka. Parce que quand on dit laïque donc moto moko a dans la service de un simple croyant. Na kat na corps na Christ, il n'y a pas de simple croyant. Notion on a évité ce qui est utawa. Alors, église, à force, ezali ko kola na lolenge oyo, tu comment na eloko moko ezali ko na kosalema. Toujours séparation et bandi ko salema na kat na corps na Christ. Christ est à corps, ezali nzoto moko, et ba fonction ezali différente na kati, ba don pe ezali différent na kati, mais nzoto ezali moko. Amen. Alléluia. Concept ya Christ, pensée ya Christ, était ye alingete ba ministère, ba don, et ba na ko fonctionner à kati na corps. Parce que ba lobi était ce qui mo sapi moko ebeli, nzoto nyonso ebeli. Alors, et c'est que to comprendre te soki moto oyo Nzambe abengaki songolo kuna pesi don ozeli don moko de parler en langue don moko ezali soki don ya ministère moko ezali tamuso prophétique to o mususu apesi don moko ya guérison soki ezali ko fonctionner te c'est dit nzoto ezali ko konda nzoto eza malade. Pourquoi? Eza malade non parce que ebeli na forme moko ke parce que non, ils sont malades dans le sens que parce qu'il y a quelque chose et ça là, mais ils sont salatés. Donc fonctionnement normal il y a un autre et ils sont salatés parce que moko ils salaté, moko ils fonctionné. Combien de dons? Dengue na Ephésiens chapitre 4, na verset 7, balobi na biso. À chacun Dieu appelle ce qui est un don. Chacun a reçu un don. Chacun de nous. Oyo nyonso azana kat na etape. Oyo nyonso azana kat na nzete ezali Yesu Kristo. Oyo nyonso yamba Yesu Kristo azana likabo na Nzambe. Alléluia. Amen. Mokote abikisama mokote ayana Yesu Kristo azanga likabo. Mutu nyonso a reçu talent. Alléluia. Amen. Toyebi parabole ya talent di moins moko akoyiko zo moko selon mesure o Nzambe akoyiko pesa mais mokote azangaki.
c'est-à-dire ils ont ba talent, ils ont ba don, ils ont ba service, ils ont ba ministère, oh sengeli est fonctionné, mais l'église yango na uti koloba na biso na yebite soki utaki wapi église laïque, église clergé yango zai ko salima ba mususu bazali neti ba prêtre, ba mususu bazali peuple, oh ezalaki ancienne alliance. Mais tu dis qu'on continue lelo sous la nouvelle alliance, ton nouveau pacte, tu zonge la lisusu makambo oyo pacte oyo ezalaki malamu te sengelaki e akokokisama. Yesu Kristo ayena pacte ya sika yende akokisi yango. Ye moko lobete vous avez tout pleinement en lui. Alléluia. Tozana nyonso kate na Yesu Kristo. Mais dommage que église zeli kozonga lisusu sima. Alors, ce qui te continue kotanga, dans verset 8, si vous portez beaucoup de fruits, c'est ainsi que mon Père sera glorifié et que vous serez mes disciples. Yoka. Si vous portez, condition, si vous portez des fruits, pardon, si vous portez beaucoup de fruits, l'obika de fruits, beaucoup de fruits, c'est ainsi que mon Père sera glorifié. Yoka ici quand Zambé a connu que soit gloire. Soki te salinini, te porter beaucoup de fruits. Mais comment ba fruits et connu que la porter, ce qui est à mon côté, et zeli kobota. Comment tu peux porter beaucoup de fruits, ce qui oyo moko ezalaki, tu zeli ko se rappeler toujours na parabole il y a talent. O azwaki talent moko asalaki nini balobi ake kobomba yango tango maître ye alobi na ye non abangaki yango na bombaki yango na retour na yo na zongisa talent moko abengi ye mauvais serviteur. Donc na moko oyo na longoli yango na pesa na oyo ake ko produire. C'est-à-dire, mingi na kat na bana na ensemble na makabo oba pesi biso, ezali ko produire te. Ezali ko sala te, to vandi nango combien d'années? Tant on 10 ans na kat na vie. On a yamba yes combien d'années? 10 ans, 20 ans, 30 ans, 40 ans. Mais ozana likabo, ozali na fruit moko tsengela ki ba fruit mususu ebota, to di comment était église. Na concept oya église actuelle, on a l'objet ba clergé na ba laïque ezali ko sala ete ba mususu ba vanda ba mususu bazali ko servir et partant nango ezali ba clergé, c'est-à-dire ton instant lo ba clergé na ziko zonte ba serviteur ba pasteur ba prophète biso ote ko kamba ba église ezo sala ete to lingi bango ba meto memela bango ndenge ona to vandisa bango. Pourquoi église? Église est seulement lelo oyo et que na concept au Christ atikate, concept ngoza nini au Christ atikate, concept église lelo oyo. Kuna motei koto batu bazali koyoka. Siko lokola eke na concept wana koto motei koto batu bazali koyoka, etikala pe bongo na concept ya travail. Ba oyo bazali koyoka ba vanda pe kaka ndenge wana parce que bango sengela ki bateya ka bango. Alors l'église est comme une fonction, c'est tout comme affaire, monde et affaire. C'est-à-dire, ils ont la côté client, côté fournisseur. Alors, c'est qui va serviteur, va pasteur, va apôtre, va fournir pour les clients, c'est-à-dire les clients, va vendre, va quitter, va autre, va ndimi. Bango bazali ko recevoir alors que na kat na corps eza bongo te singele chaque membre ya corps est fonctionné normalement ndenge nzambe alingela kiango. Alléluia. Amen. Alors ndenge totangi awa tomoni ete ezali eloko moko très important, ce qui te ko porter ba fruit ebele papa akozala glorifié. Nzambe akozala glorifié, gloire ekozonge pa na Nzambe et que vous serez mes disciples. Binope wana ndebo kozala ba yekoli na ngai. Alléluia. Est-ce que motomoko zeli ko comprendre? Amen. Donc biso tozali bato oyo Nzambe abengi pona nini poto telema to servir. Alors service na biso ezali service moko dominical kakate, c'est-à-dire service dimanche.
tokendaki totei bamosusu bayembi bamosusu batei ni tout ça bamosusu bayo bavandi. Non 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 non, nzambe eza corps eza ke wana ezali moment moko soit adoration toki ko adorer, mais fonctionnement ya corps ezali kaka dimanche te, fonctionnement ya corps pardon ezali tous les jours, ezali disons toutes les heures, toutes les secondes, église esengeli e fonctionner. Alléluia. Amen. Tolongola eloko kati na biso yango ezali kosala ete fatigue ebana kokota soit tomona ete église progression ezali te. Alléluia. Est-ce que moto moko azali ko comprendre na poko lelo nali kotika eloko moko ya mutuya na kati na biso ndenge totangaki na 1 Corinthiens verset oyo na partage yango mingi parce que eza verset moko vraiment epesanga esengo tango na ikwana ko partager yango po na kotelisa eloko ya mutuya. Donc ezali très important. Dans 1 Corinthiens chapitre 4, parole de Dieu est l'homme bisoboy. Gloire au Seigneur. Verset 1 à 2. Ainsi qu'on nous regarde comme des serviteurs de Christ. Yoka. Qu'on nous regarde. Batuba mona biso. Batuba tala biso. Comme des serviteurs de Christ. Et des dispensateurs des mystères de Dieu. Yoka eloko oy. Batuba tala biso komba nan. Komba serviteur ya Christ. Bazali koloba nanan. Bazali koloba na ba croyant de nouvelle alliance. Batuba mona biso komba serviteur ya Christ et des dispensateurs des mystères de Dieu. Neme kampe ko traduire en monke. Tete batuba mona biso ba sali na ensemble. Ba sali na yeso pe ba dispensateur, c'est-à-dire ba gérant, dispensateur as gérant. Dispensateur, na terminologie mosusu, to benga administrateur, voilà. Des mystères, c'est-à-dire, nzambe atie biso poto gérer. Donc, talent, ministère, ezali, ba pesi biso poto gérer, tozala ba administrateur. Ba administrateur anine, ba gérant anine. Mystère, yoka, mystère de Dieu, ma bomba mi na nzambe. Alléluia. Amen. C'est-à-dire, nazali kotel sa motomoko, pe motomoko azali ko comprendre ete, yo ozali motomoko mpamba te, ozali pas simple croyant netre, naza simple croyant, to aza simple, non. Na nouvelle alliance, simple croyant azali te, ozali sacrificateur. Ozana kat na sacerdoce. Yango Bible dit que le biso kat ne sika ol. Tozali ba dispensateur, tozali ba gérant, tozali ba administrateur. Yama bomba mina nzambe les mystères de Dieu. Alléluia. Est-ce que mon tomoko zeli ko comprendre? Amen. Donc tozali ko comprendre ete mokolo na lelo oyo nzambe mposa na ye ezali ete to sala nini tokende liboso tokende de gloire en gloire ke loboko na nzambe emonisama na kati na mokili oyo eza na problème sérieux mokili oyo komi fatigué mais nzambe atie biso verset oyo na ebite soki ezali ko fonctionner ndenge nini balobi ete elanga eza monene basali baza moke. Est-ce que réellement basali na mokonelelo o baza toujours moke? C'est vrai que maloba oyo tango lobama ki basali bazala ki moke. Mais lelo oyo y a combien de croyants au monde? Il y a combien de chrétiens au monde? Donc verset oyo esengi totala ngono lenge mosusu na linga koloba ngolo lisusu mingi te parce que nazotala ete responsabilité nzamba pesi ba talent o nzamba pesi mais to continue koloba ete elangeza monene basali baza moke parce que kuna baloba ete basala nini tinda basali bien aimé bato oyo basalaki ete lelo otozwa ngolu ya koyoka évangile oyo ya kotanga maloba oyo ils ont payé un prix. Baye koli ba payé qui prix bien aimé. Bazalaki muke bazalaki 12. C'est vrai que moko mwana na libebi. Alongwa ki me moko ayaki lisusu Mathias. Joli komona ete groupe ezonga ki lisusu mais
na kati na bango évangélisation o basalaki baningisaki monde. C'est vrai qu'à l'air pris au bango bafutaki bazaki bakomaki ba martyr bien aimé. Alléluia. Bakomaki ba martyr nantina na évangile, nantina na témoignage na ya Christ. Bakomaki ba martyr afin que lelo oyo sans makila na bango ezali ko ganga afin que évangélisation to évangile e bana koyokana. Et bien aimé, biso tozali kosala nini? Yo ozali kosala nini? Église combien etiki responsabilité afin que bato mosusu kaka basala yango. Yango na bana koloba lelo oyo. Nazali ko partager eloko oyo. Mais comment na kati na matonga, na kati na bitonga to ba église, na kati na misala na ensemble de comment na été serviteur moko kaka azali. Bato nyonso bazali koya auprès ya serviteur wana. C'est-à-dire, soit aza muto azo la délivrance, soit aza muto azali ko porter par. Donc kaka ye muto aleka bato nyonso baza connecté na mutu wana. Mais quel évangile bato nyonso baza connecté, branché na mutu moko alors que bato oyo bazali koyoka, o bayoka ka mikolo nyonso mutu wana, bato wana bazana ba talent, bazali na ba don, bazana ba ministère, mais bato ngo bayaka ka koyoka, bato ngo bayaka koyoka biso. Alléluia. Donc bien aimé, nalingi côté limisa motomoko pona ko comprendre ete eloko ozali to eloko ezana kati na yo esengeli ebima pe et travailler. Parce que ozali ya nzambe pe nzambe a déposité eloko moko kati na bomo ina afin que yo otelema bien aimé. Opambolama parce que ozali moko o nzambe aponaki. Opambolama parce que nzambe ayebaki yo avant la fondation du monde. Ye alingaki ete yo ozala, ye alingaki ete obika, ye asali nini, ake kolongola yo na ténèbres, ake kolongola biso na ténèbres. Et si katolaki, amemi biso na royaume ya lumière, bien aimé, tokoki kotika la boyete. L'église ekoki ko dépendre te à un serviteur, moto moko nde moto apesaka bino ba message. Ye nde moto prophétisaka. Lobi boko sala boy, lobi boko sala boy. Église etikali na position na bato bazali ko kina mabondeli ya memaka bato na mabondeli jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Lundi, mardi, mercredi, ti le 1er janvier, ti le 31 décembre. Balandaka ka mutuana, balandaka ka mutuana, mutuana esengeli akomisa bato bayekoli. Yoka eloko oyo. Na lito tanga na Ephésiens chapitre 4 et ezali eloko oyo kobana kosunga biso. Nabanzo zali ko comprendre na poko lelo tika tenzamba pambola yo. Ephésiens chapitre 4 yo kamposa na nzambe. Déjà na meka ko énumérer par exemple dans le verset 7 Ephésiens chapitre 4 na verset 7 elobi na bisobo. Mais chacun de nous la grâce a été donnée selon la mesure du don de Christ. Chacun de nous, c'est-à-dire mutonyo sayambi Yesu Kristo. La grâce nous a été donnée selon la mesure du don de Christ. Donc maintenant, la parabole et talent, selon mesure, Nzambe aibina kopes. Chacun, sans exception. Alléluia. Donc chacun de nous a reçu la grâce de Dieu. Et si ce qui te dit dans verset 11, basali kolomana bisoni. Ephésiens chapitre 4, toujours comprendre le corps. Il a donné les uns comme apôtres, les autres comme prophètes, voilà, ma fonction, ma ministère. Les autres comme évangélistes, les autres comme pasteurs et docteurs. Raison ni na pesili ba ministère wana. Verset 12. Yoka. Pour le perfectionnement des saints. C'est-à-dire, les 5 ministères autres tangi kat nesika oyo. Nzambe atiango pour perfectionner basanto. Na éviter mo oyo, ce que tu comprends dans le perfectionnement des saints. C'est-à-dire qu'on rendre basin bazala parfait, bazala apte, bazala capable. Alléluia. Amen. Mais ce qui on a été, dans verset 12, pour le perfectionnement des saints, en vie, yoka, en vie de l'œuvre du ministère et de l'édification du corps de Christ. C'est-à-dire, les 5 ministères, non seulement les 5 ministères, parce qu'il y a 7 royaumes qui ont don pesali, chacun a reçu un don,
badon esengeli sala na kati na corps na Christ et pona nini balobi te pona na verset 12 pona perfectionnement ya basanto. C'est-à-dire basanto bari kotikala ba bébé te, basanto bari kotikala ba ignorant te, basanto bari kotikala te bato moko sans connaissance, mais sengeli basanto bakoma na perfectionnement. Alléluia. Moi perfectionnement ezali kosala ngai joie pe sengeli sala yo esengo okoma perfectionner. C'est-à-dire nzambe ezali na posa ya bato komema bato na perfection, bato bakotikala na niveau wana te, mais alingi komatisa biso niveau moko ya kotalisa ete ba oyo bazali oyo asali na image na ye, ba oyo ye asali esengeli ete gloire et se manifester kati na bango. Alléluia. Amen. Envie de l'œuvre du ministère, c'est-à-dire tant que ba sante ba kokoma na perfectionnement, ba komi na connaissance, ba kosala po ba kota sous na œuvre ya ministère. Alléluia. C'est-à-dire ba sante bazali ba sacrificateur, ba sante bazali ba ministre. Il y a 1 Corinthiens chapitre 4 de Tanguete. Et les gens nous voient, nous regardent comme des serviteurs de Christ, comme les dispensateurs, des gérants. Il y a nini, il y a ministère, il y a mystère dans l'ensemble. Alléluia. Ba verset yango ezali comme na kozanga toujours. C'est-à-dire tu faut comprendre là comment on a 4 na mozindo nango yango na kona kobeta 7 na isika oyo ke nzambe alingi te église et comme na standard toko comprendre na sekuna toko tanga lisusu et te balobi te église ba santo ba comme na perfectionnement pe ba kota na 4 na ministère et de l'édification du corps, c'est-à-dire les 5 ministères, c'est-à-dire qu'on perfectionne la santé, c'est-à-dire qu'on édifie le corps, nous autres, c'est-à-dire qu'on pèse sans le sous ma casse, c'est-à-dire qu'on a coton nous autres. Dans verset 13, jusqu'à ce que nous soyons tous, yoka, sans exception, jusqu'à ce que, donc, la santé va comme perfectionner, va quand on a œuvre ministère, va la édifier, jusqu'à ce que nous soyons tous, soulignez tous, jusqu'à ce que nous soyons tous, c'est-à-dire les croyants du nouveau pacte ou de la nouvelle alliance, tout le monde, sans exception. Verset 13, jusqu'à ce que nous soyons tous à l'unité de la foi. Tout comme on a unité à foi. Et on a parlé qui dimanche aussi, ici, le combat de la foi. Tout comme on a unité à foi, non seulement tout ce qu'on a, et de la connaissance du Fils et de Dieu. Alléluia. L'église, il faut être comme la connaissance de Jésus Christ. Tu vas Jésus Christ dans mon zindo. Tu vas Jésus Christ en profondeur. Tu comme la connaissance de Jésus Christ. Mais tu vois quand il y a la révélation. Mutu akoza na connaissance de Jésus Christ, a Jésus Christ. Mutu wana akokoma vraiment. Oh, et puis il a la glorifier. Alléluia. La connaissance du Fils de Dieu à l'état d'homme fait à la mesure de la stature parfaite de Christ. Alléluia. C'est-à-dire, bandimi ba croyant, oyo nzambe abengi na nini na toloba na pacte ya sika to na nouvelle alliance. Tu comme on était l'opposé comme on a se manifester pour ça dans nzambe ezali ete biso to comme nini to comme musika to suka wana te mais réalité to comme tina stature ya Yesu Kristo. Stature ezali niveau ya Yesu Kristo. Stature ezali taille de Jésus. To comme na niveau ya Yesu parce que nous avons la pensée de Jésus-Christ en nous. Nzambe alingi te to comme na niveau. Alléluia. Est-ce que tu dois comprendre encore? Amen. Nzambe alingi te to comme na niveau ya Jésus. Mais tu sais que mutu moko azali ko comprendre expression to comme na stature, to comme na taille ya Yesu Kristo. C'est-à-dire banda ko examiner, banda ko sala ba question, ko se poser un peu de questions. Oza wapi ton niveau nini église ezali? Mais nzambe azali na posa to comme na taille ya Jésus. Parce que tu as dit, bah croyant, tu as dit, bah chrétien, tu as dit, bah fidèle, il y a pacte, il y a sika.
Ce qui est lit, mon ancien testament, Bible, le biete, abonde la qui mvula enokite, pe aeko bonde la mvula enoki, bah lui, il était de même nature que nous. Mais tu comprendre Élie, tu comprendre David, tu comprendre Samson, tu comprendre bah Abraham. L'esprit de Dieu venait sur eux. Mais tant moko esprit, et c'est là qui demeure te kat na bango, et vanda qui te kat na bango, et bandai ko yape, bandai ko kende. Mais ngai na yo lelo oyo balobite, nous sommes les temples du Saint-Esprit. Alléluia. C'est-à-dire le Saint-Esprit a eko vanda kat na yo, a eko vanda kat na biso, et c'est la puissance de Dieu, et ben ko se manifester katikat na bomo ina biso, parce que Nzambe a vendu na kat na moto. Est-ce que vous comprenez le corps? Nzambe azali na kat na yo. C'est-à-dire, ozali motomoko, okoyi ko vanda te pona kolobete, na kangi na ngamo boko, les problèmes ezali ko lekana salanine, mais bon de là. Parce que la puissance qui agit en nous, c'est-à-dire Jésus-Christ azali kat na biso, tokoki ko kangamate, quelle que soit la situation, circonstance, ekoki ko lekana kat na bomo na yo, mais c'est ngelo comprendre te, ndenge Bible le na biso na Jean, celui qui est en vous est plus grand que celui qui est dans le monde. Ozali kat na bino, aleki ozana kat na mokili. Mais mingi te comme na koloba ozana kat na mokili. O bilakeli mabe, o badémon, o satana, tout ça. Bangona bazana kat na mokili, mais ozali kat na biso, c'est-à-dire Jésus-Christ, la parole de Dieu. Le Dieu, azali kat na yo, azali kat na biso. Nous sommes plus grands que les problèmes, situations, ezali comme na koleka, tala Yesu Christ na kat na boîte. Tango mbonge ezali comme na koninga ba ye koliba ezali ko banga, mbonge Yesu ezali kolala, bala musaye. Mais il y a zalaki likolo na mbonge, azalaki likolo na mopepe. Yesu Kristo tango lamuki alobi mopepe kimia. Bayi koli batali mutoyo. Alobi kana mopepe yoka kimia ekoti. Yango alobi te je vous donne la paix. Et je vous donne ma paix. C'est pas comme le monde donne. Kimia na Yesu Kristo tango yepa na moto. Kimia na Yesu Kristo tango evandikat na bomo na oko sentir. Wow, kimia penza ya solo. Alléluia. C'est-à-dire, ozali motomoko, tango ozali kat na Yesu bien-aimé, nali ko encourager yo. Téléma. Nali ko encourager yo. Quand tu as un problème, téléma. Loba yete Yesu Christ ozali kat na. Yango l'apôtre Paul a compris que loko or. Alors il dit Christ en moi, l'espérance de la gloire. Yesu Christ ozali kat na yo, bien-aimé. Et loko ni suso go ikoluka. Parce que c'est tout. Nous avons na kat na bomo ina yo. Donc nous allons porter marque de Jésus. Nous allons lettre au batebali ko tanga la parole de Dieu. Donc nous allons na tout yango lobite vous avez tout pleinement en lui. Apôtre Paul a lobi. Na kat na Yesu Christ en Christ. Nous allons na nyos. Bien-aimé. Croyant il y a nouveau pacte autre une nouvelle alliance. Na lingi vraiment ko talisa makambo katikati na biso. Des fois, ezali mawa. Des fois, c'est fatigant. Comment on était ban ensemble, bazali kolela lela. Ba situation tango mbonge ezali ko, ba situation ezali mbonge, ba problème ezali mbonge. Ba to bandi kolela. Mais Yesu Christ les gens paient des fois. Yesu Christ ayeba ki mbonge ezali, mais alali na ye. Alali na ye. Alingaki atala kondima ba ye koli. Est-ce que Yesu Christ azakat na yo alala to azakola moka? Parce que la situation de l'école kanakat na bomo na yo. To bani ko pesa publicité ya ba famille. Ezali nini moko familial, malédiction familiale. Ezali ce qui dit tout ça. Yango kake komi mate ya partout. Mais Christ est en nous. Quand est-ce que gloire wana e kobana kozala manifeste? Alléluia. Amen. Et la religion, religion est comme ça de l'autre côté. Mais tant qu'il y a relation, connexion, communion avec Jésus Christ, et bah tu vas côté la réellement la religion. Mais biso te dit appeler la religion te. To bengami na communion. Tikate nzambe na lola amona yo. Bien aimé. Ezeli soirée, ezeli mpoko moko malamu.
mpoko oyo tozwi na ngolu na ye koyoka maloba oyo. Maloba moko kitoko. Na banzete ezali kosala bien koyoka maloba oyo. Ezali porter encouragement, édification na kati na bomona. Mena lingi otikala bongo te bene. Tozali na makambo mingi liboso na biso. Esengeli to lancer défi oyo liboso na biso. Yo ozali porter ya marque de Jésus. Yo ozali na Jésus na kati na yo. Na bomo ina biso tozali bana na nzambe esengeli cette gloire wana se manifester afin que nyonso nzambe akumisama. Na ikoloba na moto moko na mpokwa oyo. Lamuka. Telema. Banda koluka nzambe na yo. Banda ko exercer oyo nzambe azali kosala kati na yo. Banda ko bimisango katikati na mokili. Tu as quelque chose de Dieu en toi. Yango nalingaki tobondela elongo. Yo yoki maloba na nzambe bien aimé. Toza sous na ancienne alliance te. Toza na pacte ya kala te. Me pacte oya sika to alliance oya sika. Ezeli alliance moko meilleure koleka oya kala. Me ba oyo bazalaki na limitation parce que pacte ya kala ezalaki limité. Me basalaki na mesure ya grâce oyo ezalaki kati na bango. Elelo oyo grâce oyo ezali kati na yo ezali sans mesure ke oyo ezalaki likolo na Eli. Oyo ezali kati na yo ezali sans mesure ya ye ezalaki na mesure. Mais en Christ ezali sans mesure. Ezali ya kotondisama bien-aimé. Yango na lingi te église efungoma, église e comprendre. Église ezasu na Jérusalem te. Oyo miso Ancien Testament ezalaki toujours Jérusalem, Jérusalem. Mais lelo oyo na ndako na yo okoki kobondela. Na ndako na yo okoki ko déclarer. Na famille na yo ozali bien posé ou bien placé pour na ba déclaration. Pour na kobondela. Pour na koloka faveur na nzambe. Ezala manifeste. Communion na biso na nzambe. Communion na yo na Yesu Kristo. Ezali kosala ete nzambe akumisama. Pour na sukisa bien-aimé. Na lingi koloba boye. Tango tozali kona ko prier bien-aimé. Essayez de comprendre ezali moment moko ya délice. Ezali moment moko ya tant tozali na communion ensemble, moment ya délice parce que l'Éternel Dieu azali délice na ntina na biso. Délice ezali eloko ezali na valeur, ezali na goût, ezali na mposa na biso. Et prière ezali moment oyo ezali ya délice. Ezali moment moko te muto banda kolela wana konyoka masoki ni non. Nyonso Yesu Kristo asalaki na kulusu. Moment na biso ya communion, tant tozali en connexion na Yesu Kristo, tozali na kati na Yesu Kristo. Balobi te fruit mbuma esengeli ebota. Alléluia. Amen. Tikate nzambe apambola yo ya koleka. Mpoko oyo ezali mpoko lipamboli. Pe memangai na yo tokote so na kati na réflexion ko comprendre ete nzambe na biso abengaki biso, abengaki yo, abengaki ngai pote tosala oyo minene abengelaki biso. To bondeli. Bondela ici que ezali yo bien-aimé. Je crois et je sais une chose que ozana eloko na nzambe. À moins que nano ozi salite, à moins que nano obikisama te. Mais soki oyebi ke obikisama ozana eloko na nzambe. Elongo tulingi kobondela. Bible lobi na biso tozali ba administrateur, tozali ba gérant. O bazali koluka na kati na ba gérant tozala fidèle. Banda kobondela bien-aimé. Kosenga faveur na nzambe, grâce na nzambe. Ele kalisusu kobimisa eloko kat na ngai. Nazala na se sous-estimer te ngai, na mikitisa te.
Maintenant comprendre que Nzambe a valorisé qui yo na ngai. Achaki eloko ya mutuya. La présence de Dieu ezali na kati na yo. Eloko nde ezali ke ezali ignorance kati na yo tango mosusu. Ignorance na kati na église. Mais ozali corps na Yesu Kristo. Biso nyonso sengi tozala connecté afin que ba branche moko na moko azali branche et sengi chaque branche ebotamboma. Je crois que na nzete ceux qui nzete ezali na bonne santé donc comme on était chaque branche ebimisaka parce que ezali na connexion na Yesu Kristo. Riko zala ebele bien aimé. Toriko kende kosangana esika moko tozali kotonda. Biso nyonso toriko na kobenga tozali ba chrétien mais biso nyonso te tozali na communion. Biso nyonso te tozali connecté na nzete oyo ezali Yesu Kristo. Mais ba oyo babengami église, ba oyo bazali na kati na église, na kati na corps. Esengeli babana kobota mbuma. Tobondeli. Éternel Dieu, Père de gloire, merci. Merci papa. Parce que vous allez Nzambe o olingi biso. Et je crois de tout mon cœur. Bolingo oyo zali kotel sakat na biso ya Nzambe. Ezali amour incommensurable, ezali sans mesure. Papa, mpokwa oyo seulement que nalingaki ko partager eloko oyo Nzambe otiaki na kati na moumbo na yo. C'est-à-dire maloba na yo Nzambe. Mokonzi Nzambe singili ebima kati na biso. Maloba oyo Nzambe oyo ezali yo parce que toi tu es la parole. Oyo ezali ko vendre na kati na biso. Parole na yo Nzambe tango ezali ko se manifester tu komona Nzambe combien ezali ko sala ya minene. Na bondeli na nkombo na Yesu Kristo. Na ndeko nyonso nkolo o azwi pe ayoki maloba oyo. Yahweh Nzambe, merci d'abord parce que yo osalaki mpe opesaki. Moko te Yahweh Nzambe azangaki Yahweh Nzambe likabo. Biso nyonso nkolo opesi na kati na moko likabo. To makabo Yahweh Nzambe. Afin que makabo oyo ebakisa malisusu koleka. Parce que fruit moko te mozali na mposa ba mbuma ezala ebele. Makabo oya Nzambe olingi ete esala lisusu ya koleka. Papa, nazali kobondela na nkombo na Yesu Kristo na bomoi ya moto moko. Tango mosusu azali ko se sous-estimer ya Nzambe. Komona ete ye azali mpamba. Me ba oyo bandimela yo, ba oyo bazali na katikati ya connexion na yo, ba oyo bazali na kati na nzoto na yo, ya mpamba azali te ya Nzambe. Ngo nyonso nkolo bazali na eloko ya mutu ya nkolo na nkombo na Yesu Kristo. Tikate ya Nzambe likabo oyo nkolo. Haleluya. Ebanda kosala na nkombo na yo Yesu Kristo. Tikate ya Nzambe pesa révélation kati na moko na biso ya Nzambe pona ko comprendre ya Nzambe ete ya mutuya azali nango ya mutuya tozali nango. Haleluya. Yesu Kristo kati na biso elike na nkembo. Yesu Kristo ayeko pesa makabo. Yesu Kristo ayeko continue ko sala na nzana makabo oyo. Yesu ayeko na ko se manifester ya Nzambe. Tikete mokonzi Nzambe. Makabo oyo molimo ya Nzambe. Yango eba na ko sala na nkombo na Yesu Kristo. Yo obengi biso ya Nzambe tuli ba sacrificateur ya Nzambe tuli na kati na sacerdoce ya Nzambe tobenga mi banganga na Nzambe ya Nzambe afin que ya Nzambe to porter ya Nzambe ba vertu na yo Nzambe ba tuba mona ya Nzambe bo Nzambe na yo kati na biso. Haleluya. Haleluya. Tikate mokonzi Nzambe na mpoko lelo oyo yo la musamu to moko ozali fatigué découragé ya Nzambe dans kombo na Yesu Kristo. Tikate bana ko telimsa lisusu ya Nzambe awo bazali fatigué découragé ba genou o Nzambe zali fatigué ba genou o zali affaibli ya Nzambe pesango makasi ya Nzambe mpoko o ya Nzambe ezala mpoko na mapamboli mpoko o ya Nzambe simana koyoka maloba na yo Nzambe tikate mokonzi Nzambe moko na moko atelema ya Nzambe koloba merci nkolo koloba merci nkolo mokonzi Nzambe yo pesaki o ekoki ya Nzambe na moko mokonzi Nzambe tozala Nzambe kombato ote ba talent opesaki ya Nzambe moko alobi te ake kobomba yango parce que abangaki
Seigneur Dieu, yo lingete batalon kat na biso se manifester l'église ya wenzambe et comprendre ya wenzambe que nous sommes des administrateurs. Tozali ya wenzambe o tozali ko gérer ba mystère na yo nkolo. Alléluia. Zambe na nkembo merci. Na bondeli na nkombo na Yesu Kristo. Na bandeko onyo sonkolo ba ikono ko tungisa ma ya wenzambe ba o zali na maladie ya wenzambe. Tikate loboko no mokonzi nzambe na nguya nkolo ko banda ko bikisa ya wenzambe. Tikate mokonzi nzambe bana ko se manifester ya wenzambe na ba oba zaki nzambe décourager ba o nzambe ba koma ki dépayser ya wenzambe ba ki lisutele eloka ko sala ya wenzambe mais nampoko ne lo ya wenzambe na bonde litikate motomoko ya wenzambe ay bana ko telema na nkombo na Yesu Kristo. Mikakata na ekotaki ya wenzambe découragement ekotaki mena maloba na yo nzambe lobi tetezana makabo ya wenzambe tikate motomoko atelema na nkombo na Yesu Kristo. Merci pour n'importe nelo oyo zali nzambe. Merci na ebite butu oyo nkolo. Yo zali ko continuer koloba na biso parce que présence na yo zali kat na biso zali manifeste ya nzambe. Zali koloba d'une manière tantôt d'une autre ya nzambe. Na ebite butu oyo ko zali susu butu ko na koloba na mingi nzambe kat na biso. Tikate nkembo nzambe lokumu masanzoli tikate maloba oya wenzambe haleluya na bayoki nyonso nkolo ba oba ko partager ya wenzambe kende musika ya wenzambe afin que mo konzambe batu ba comprendre te ba onyoso to yamba Yesu Kristo to zali corps ba onyoso to yamba Yesu Kristo to zali makabo ya wenzambe tikate makabo oyo sala na nkombo la Yesu Kristo zona nkembo ya wenzambe lokumu masanzo nyonso ezonge pana yo na nkombo na Yesu Kristo amen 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 tikate nzambe apambola yo mpoko oyo na mpoko na kimia tikate mokonzi nzambe abakse lisusu ya mingi na kati na libota na nkombo na Yesu Kristo amen Amen.